Epekisami ko inviter bandeko ya 26 baya na mariage awa na ndako ya Nzambe. Yango tozokebisa bino mpo baprotocolaire toujours baprotocole bakozala toujours vigilant na likambo wana. Article 3, Lingomba apekisi libala ya mondimi na biso 3 egale 1 oyo bazali ba kimbanguiste na libala ya mondimi ya lingomba ya 26 egale 1. La verite ekotikala bele la verite. Le mensonge restera toujours le mensonge. Ba français ba vont mentir, mentir, il en restera toujours quelque chose. Tozali kokende, qui vivra verra. Na makambo etali ba mariage, tolanda toujours mibeko. Mibeko ezali koloba koinvite te bandeko ya 26. Epekisami ko inviter bandeko ya 26 baya na mariage awa na ndako ya Nzambe. Yango tozokebisa bino mpo baprotocolaire toujours baprotocole bakozala toujours vigilant na likambo wana mpo tozolanda mibeko ya nkamba. Et bino ba marié bosala très attention invitation moko te na ndeko na yo ya 26 mpo koya awa. Respect ya mibeko nyonso ya mariage. Article 3, Lingomba apekisi libala ya mondimi na biso 3 egale 1 oyo bazali ba kimbanguiste na libala ya mondimi ya lingomba ya 26 egale 1. Ba tata na ba mama bolanda malamu. Biso tokotaka na ba paroisse ya lingomba ya 26 egale 1 te. Bato ya lingomba ya 26 egale 1 bakoki kokota na ba paroisse na biso te, pamba te bazali bato ya violence, bazali bato ya agressivite. Tokotaka na ba paroisse na bango te, bango mpe bakotaka na ba paroisse na biso te. Bana na biso ya basi na bana na biso ya mibali, soki olingi oluka fiance, olingi oluka client na yo, kokende na lingomba ya 26 egale 1 te. Soki ozui client na yo kuna, ozui mutu na yo kuna, okosala mariage na lingomba na biso te. Soki pe okeyi kosala mariage kuna, okozonga lisusu epayi na biso te. Soki olingi obala, luka kiliya na lingomba na biso. Bazali ebele. Bana basi, boluka ba kiliya na lingomba na biso. Bana mibali pe boluka bana na biso ya basi. Mais kobima kuna na lingomba ya 26 egale 1 te. Totika te bana na biso bokende koluka makambo kuna na lingomba wana kuna. Nakanisi na mardi passe tolobaki ndenge mabota zomi oyo babebisaki na, na Bayuda basalaki politiki ndenge wana, balobi botinda bana mibali bakende kobala na bato oyo batikalaki mabota mibale wana oyo Nkolo Yesu ayaki kobotamela kuna, mpo na kosumukisa bango, tokende kobala bango. Soki okeyi kobala na lingomba ya 26 egale 1 okozala lisusu mondimi na biso te. Soki bozuaki dejà ba fiance kuna boyebisa bango biso na bango relation ezali te. Babalana bango na bango biso pe tobalana biso na biso. Bana na biso ba chome te. Nakanisi kuna toyokani. Na makambo etali ba mariage, tolanda toujours mibeko. Mibeko ezali koloba koinvite te bandeko ya 26. Epekisami koinvite bandeko ya 26 baya na mariage awa na ndako ya Nzambe. Yango tozokebisa bino mpo baprotocolaire toujours baprotocole bakozala toujours vigilant na likambo wana. Mpo tozolanda mibeko ya Nkamba. Et bino ba marie bosala très attention invitation moko te na ndeko na yo ya 26 mpo koya awa. Respect ya mibeko nyonso ya mariage. La vérité ekotikala bele la vérité. Le mensonge restera toujours le mensonge. Ba français ba vous mentez, mentez, il en restera toujours quelque chose. Tozali kokende, qui vivra verra.